Ebele oyo tobanda todeveloppe bwada ya 900 ligne. Merci na bino baoyo bokoti botala Chantal Bola Mama Paradis. Nayaki tosolola par rapport à Manuela. Ndenge tomoni Manuela atiaki statut na ye ke azwa kosola mama ba mitie. Nga sikoyo nazalaka hypocrite te. Mpo nayebi mpe kombo hypocrite te Chantal Bola, nayebi makambo wana te. Manuela boyi kotanga kombo na nga, mais nga na otanga kombo Manuela na Chimène. Toke nga na bino bongo. Sans hypocrite 2020. Likambo na mutu te, bokabwani bokabwani, bosilani bosilani. C'est comme ça. Na obetela bana monde entier histoire. Bino mo boyebaka so bolingi histoire e continuer ba épisode. Ba épisode ekozala tozala épisode 1, 2, 3, 4. Ndenge bino bokolingaka ba épisode tosala ba épisode. Mokili eza mabe. Bandeko na oyebisa bino nakoya koteya lelo te me nakoya koteya mokolo mosusu. Nga mama Paradis nga laya nakotaka internet, moto akotisanga internet aza te. Nga Chantal na misala kombo na nga moko. Liboso nazalaka mama Paradis kutu te, liboso nazalaka la reine Ngeso. Avant la reine Ngeso nazalaka sapin de Noël. Edino image ayebi sapin de Noël Chantal Bola. Shagi ayebi mamu na aloba, Luta Zinga motema Robi Ngela ayebi, Chacha Dokolo ayebi. Chantal azalaka bongo. Ale ba grade ezomata, ba grade ezoya. Bu mama Paradis vele news akoyisi mama Paradis Chantal Bola. Paradis ya ba star. Nasala kombo na ndenge na nga. Na kota internet na ndenge na nga. Yango na otemba bino nzembo moko. Chance ya mutu eza ya mutu, eza ya batu te. Nga chance na nga nakokabola ngo na bato mibale te, na bato misato te. Sika mama na nga abotanga, sika papa na nga abotanga, moto azalaka te. Sika bakata motolu na nga nde biso mama ngo tolobaka. Avant oluka nga, fo luka sika bakata motolu na nga. C'est comme ça. Nabandi bino nyonso bomoni Chantal Bola. Le Chantal Bola bandaka kosala makambo na ye. Chantal Bola atikala kofinga mwana motu te na internet. Chantal Bola atikala kofinga libolo mama motu te na internet. Bolimbisa nga, eza neti conseil nazoloba te, na répéter te. Nga nazalaka na ba rando na nga na ba musicien. Nga nasalaka makambo na ngai na ba musicien. Nga nagazaka ba musicien, osali mabe po mokili na nga ekelamu na nga. Jibe osali mabe na corriger. Héritier kutu na corriger ya bongisa musique. Nga nakendaka bongo. Nga bomona nga jamais na ye na lisolo ya rando na bato normal boye. À part nasala rando na Lizarazu. Na zoba na mosusu Anelka. Nalalisaka pe bango kao. Oyo rando bomonaka nasalaka nazofinga, c'est comme ça. Mais ngai na moto ya media, nasala mamu na nga ba media ba, ba, nabengani edino toke nasali ba nga nasala ba émission trop ba micro na yamba ba sapeur na yamba ba musicien. Eza na YouTube Chantal Bola. Moto bofingaka ye botanga te, bokoma te. Problème eza te. Bosisa bobunda na femme mariée. So na ye lelo bandeko na ngai liboso na bino babi tosolola 2020 oyo ekotaki mabe, ekotaki fo kosolola. Bandoki bakobima na 2020, ezalaki révélation. Oyo nyonso ozalaki naza ndoki ya kobima, oyo ozalaki motema mabe ya kobima. C'est comme ça Chantal Bola Ngeso mama Paradis. Tokenda bino kaka boye, tosolola bandeko. Bakota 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 Shagi localisé, mère de fille localisé, pendant limbondo localisé, to localisé. To localisé. Voilà. Nayebi ke petit nanga Fanny azo localiser. Myrlène Michuri azo localiser. Chacha Dokolo azo localiser. Voilà. Nayebi sikoyo tobanda lisolo. Bomoni Manuela akoti tout à l'heure asali video ke apesa conseil ya Miche. Mais aloba na Chantal, mutu nyonso comprendre. Manuela tosalaka ba samba te toya mikolo. Na ndenge oyo fingi ngo lobi ke nabendi suki monoko lokola serpent. Manuela tala no façade na okende rando na ote Manuela. So mpo so olingi rando toke rando. Ndoko bike papa mobali no atiki yo rando. Nga mambalo moto ameka te. Moni 2020 oyo. Nayasa no trésor sa fungoli nga na clé. Nga na vanda longtemps nasala su rando te, natika makambo banda nga na bala, napesa mobali na nga respect, napesa babokilo na nga respect, natika rando. Mais natika rando na préparer eloko mosusu, nasala mosala nga ba media mpo nga mobali na nga apekisa nga internet te. Po ayebi sala internet na ndenge ya bien, na ndenge ya respect. Yo bomona nga na respectaka ye, natika rando. Lelo nga naye kozonga na rando, Chimene moto aluki rando na Manuel, eza Chantal moto aluki rando te. Tozala no logique, tokende. Tozalaka kombi oyo biso tokabwana na kiri na groupe WhatsApp. Bino kutu batanga mboka sete nde nabeta lisolo na okotela bino bibemba ba mama na bino nyonso ebandi na poupée Barbie ntina moto asuka. Nga nabondelaka bato te, nga nasengaka bato pardon te. Nga nazalaka te na kabwani na moto, nake na moto oyo, nga nazala nga bongo te. Naza lokola bino te bibanga banga, okabwani na moto okende kiri wana, okabwani na moto okende te. Nga nazala nga nakotikala nga moko santa tukukonde na mama Paradis, naka na bato, naka na bafana. Nga Chantal ya mayo, okolimbisa nga moke yaya, na otya mwa nkombo na yo na kati moke na ndenge buzoba te. Yaya na nga mwasi, toloba ka vérité na emoni koolanda nga. Ya mai ya kitoko, mwasi atonda na bassin, bakoloba mpe bakosambwa. Oyo ngeso, oyo reine. Napesi bino explication. Na bandaka na ngai, nazalaka na ngai na barando ya boye te. Chantal Libola kofingaka bato boye, oyo aye atake, otake mwana na ye, osali boye te, mpo bango bazotumbola nga, bafingi bana na nga trop, bafingi mobali na nga trop. Yango natelemaki na motu mele nga natelemaka, moto akokaka aza te, bozokoka mpe kaka te ti lelo. Manuela, na ye na parport na yo, ndenge yo olingi obimisanga motu mabe na mokili. Manuela, tio yo osala video, bato bayebi koloba na Chantal Libola poke na ngai trop. Obendi nwani ndenge olobi na nga, obendi nwani, otie monoko lokola serpent. Manuela, talama elongi oyo na monoko ese serpent azalaka lokola nga. Nga namoni bino kotalaka nga bien te, naleki bino tu na kitoko, donc nazokakola te, bino tu na kitoko. Trop c'est trop, hein. Bino namona bino, trop c'est trop, naleki bino tu na kitoko. Manuela, kofinga na lokola nga kwa nyoka te, naleki yo mpo na kitoko. Manuela, nga Chantal nabeti matolo, nayebi koza olanda nga po yo moto obandi nga mabe na moto abandi motu. Ozo comprendre? Naosala no rando te, naospike o oza mpe na rando osala na nga te. Bolala deya bakao bino nyonso. Ozo comprendre, Manuela? Eya te, so oza motema malamu, oya moto ya Nzambe, tosambelaka Nzambe. Neti nga Chantal, nakoswa na motu lelo, nalali lobi na ntongo na kanda te. Bato bavanda na nga bayebi nga, oyo balia na nga, oyo tozalanga na bango, nayebi nde basilikela motu te. Naye naswani yo na butu, tokobunda meme, tosimbai na nzoto mele na olala lobi na ntongo, naza nga na problème yo te. So tokuti na opesa mbote, je suis comme ça. Masa na nga Sandra Ndombele, motema gile wa gizo, voilà, naza boye. Manuela, na désolé mpona okofinga longo lokola serpent te na elongi kitoko. Manuela, kitoko makasi, goût, jolie, très mignonne nga, mais oleki oyo ofinga Chantal. Manuel, esali nga mpasi ke obendi suki longo kaka nyoka. Manuela, na akoso chimene. Manuel, nga atongaka bato te, nga nalobaka makambo ya bato na nsima mokongo te, neti y compris zoba oyo Mi José. Neti Mi José, nga natonga ye te, bakobima bango nyonso bapeti, nazanga na bango te, natongaka ye te. Nga alobaka vérité, natonga na ngai te. Ya Mi José lelo ake ebungelanga mpo na kotaki na mira Manuela, na watya basima ya oseka. Mais Mi José abosani ke ye aosala video, azotanga nkombo babinemi na nga. Bozomona mokili ndenge eza mabe. Yango moni petit nabungeli nga, yaka saka komatela nga na zolo, me nalalisi ye kao. Eloko ngai na Mi José toweleli yango wana, toyoke moko moko. Naweli na Mi José eloko te. Chantal, mpo ka amoni nga na mira Manuela, Manuela asala rando, azofinga nga, na otiama basima ya na ngai ya koseka. Me natiaki basima wana mpona Mi José te, mpona bato mpe Manuela azofinga ngai na bango, toyokanaka te, naoseka. Mais Mi José akomanke nga barespect. Mokolo moko akala elongo lokola ndundu, nayeli ku bino te lelo, mais naza kaka mutu, fo naloba yango. Bomoni Mi José lelo akubungeli nga, mankele nga respect. O Chantal Bola, o reine, nalakisa bino ke na reine na mutu mabe nga. Bozo comprendre? Tobandi lisolo. Manuela, namoni oleki osali video neti otiaki neti statique, osala conseil. Yaya, leka asala conseil na solo. Yaya, mponi olinga okritike motu oyo bino bozalaki na ye? Pourquoi olingi osala kaka oyo osala su rando nango? Obike John apekisi yo rando, oza mpona rando osala na nga te. Nga bato nalesaka oyo, nazongela bango te. So nazongelaki neti zoba na ya Blandine. Blandine, yoka mpe so message. Omoni voice wana otie oyo nazoyemba wana? Blandi, nga na mutu mo nasala baventure trop. Voice wana natika yango na groupe la tozalaka biso nyonso. Nalamuki na ntongo, naoyembela bino, nasala baventure. Nga nabebisaka bebisa banzembo na afimo na comédien. Bato bayebi nga, bayebi ke Chantal lelo comme ça nakokɔta na groupe na bandi na biyembayemba, nazwi nzembo na obalusa yango, naokosa bandi na esopi yo. Ozonga na groupe oyo tozalaka biso tout, nayebaka jour yango naoyembela bino nzembo, naoyembela bino, nayembela bino ntango nyonso, nayembela bino bino meme na bafranc congolais, nazobalusa yango na ndenge baventure, tozoseka. Bobiku Chantal oza mutu te, tiango esopi kaka bino moko. Mama Paradis, nga bayaka na baloyenge te. Tozongi no pa Manuela. Manuela, na regrete olobi nga nazotonga baninga lelo. Bobino to boluki rando oyo lelo, bokimi rando, bokimi rando, bokoki rando te. Me nga mama Paradis na ye, natumbi bango tu, nasilisi bango. Nga naboyaki yo na Chimene. Bandeko, boyoka bata mokili so na nini na rando na Chimene. Nakotikela kosala jamais Chimene rando. Nayebisa bino devant public, tozawa, nakosalaka ne jamais rando, jamais. Bokomonaka nga na ye nafinga Chimene, jamais. Makarosi, jamais nakosala ngo. Mais tozosolola. Lobo omoni Manuel ndenge aleki asali video par rapport à Chantal Bola. Ke alobi na nga, alobi te ke ba conseil azoba na nga, mais boyo kotanga kombo na nga ke naza traître, natongaka bango, nalobaka lobaka be Manuela. Banda bayebisaki yo pa José ke natongaki ye, nabengaki ye, nalobi na yo ke nalobi ke bayibi yo bana, babotoli yo bana. Avant nga nayebama babotolo bana, bayibi yo bana. Manuela ewuta na Hollande te, se ewuta epa na nga. Mutu ka mutu ayebisa nga Chimene Kiala, ah mwana nga na to na problème moko awa, il parie maman mwana Hollande abenga babotoli Manuela bana, Manuela bakangi ye, aza ake prison, osala 3 jours na prison. Manuela c'est pas Chantal. Sango se panzanaka. Nge eloko nasala nabengaka Ami José. Nga loba vérité. Ami José oza na nouvelle. Po to bandi bande po kosola na Ami José Manuela. Nayoki bakangi Manuela babotoli Manuela bana. Mais tozalaka biso nyonso ensemble, naloba te ndenge ni Manuela. Eza kotonga wana. Est-ce eza kotonga boyebisa nga mokili. Fallait natia kutu na numéro diminuer volume parce que ezozongela nga. Fallait kuna tia na numéro de téléphone bato babenga nga, mais nakotia mbala nsima. Eza kotonga te Manuela. Lelo bino boyoka makambo mi José aye koloba na public. Ke Chantal Bola natongaka bino boye boye mpo ni lokuta neti likambo oyo bino bosalelaki Bambi na Esther émission. Est-ce que Chantal ye moko moto azalaka d'accord te? Tosololaka mpo nini bino mokili bwa mabe boye tosolola no Manuela. Yo tangi kombo na te nga na otanga kombo na nga kobeta nga bapaka bol bongo te Manuela. Moto alesa nga aza te, moto alatisa nga mpe aza te. Moto moto ayaka poto na nzela na ye na avion na ye. Bomolakisa. Moto moto ayaka poto na avion na ye na nzela na ye Manuela. Tokutani biso nyonso awa. Yo kutu oza amitié internet Manuela. Yo oza neti ennemi na biso nga na Chimene. Yo oza neti ennemi na ngai Manuela na Chimene. Chimene azokosa yo mpo nini? Chimene azo biso vérité te mpo nini? Eh Manuela? Mpo nini lelo bolinga bobungela ngai? Pourquoi? Pourquoi mokili ya méchant? Kotonga nini Manuela oyo nga natongi yo? Secret nini Manuela tobeti ba secret nga no bien. Ya kati oyebi, oyoki yango ebimi libanda bayebisi yo Manuela? Pourquoi bino bo réfléchir eloko te? Kozwa oyo ko critiquer moninga na na direct ndenge ozoba na moninga te. C'est pas bien Manuela. Leo osala direct na nga na bengo. Brice ke, Brice ke zenga no. Brice ke. Ya Manuela. Na nga na bengo na bi te nga na bengaka bato te nga mpe nasengaka pardon te Manuela. Dernièrement nalekaki na 5 yo pardon mpo na blessaki yo na direct. Nga na mutu. Namoni na blessure nabengi Chimene. Ah namoni na blessé Manuela. Nde bolobaki na nga na groupe. Nalali te. Mpo Manuela olela butu nyonso olela ti osala video oleka osala video miso evimbi nyonso amonaka Manuela ote kolela. Nga alelaka na nga te. Nga alelaka kapa Nzambe. Molela na erreur na yo. Saba tonga o saba lobelo mabe. Mais gafe nasaleka na ye ndenge toyokanaki na groupe naloba bongo nalobaki bongo te nabosani nayebisi meme Chimene nabi ah mère na gafe fo nasenga Manuela pardon ka nde makambo elekaki na public Manuela monga nalekaki mpo na gafaki sans quoi nakosengo pardon te kolinga soki osumbela pardon wana te meme Nzambe basengaki pardon moto ya mokili faut dégager mpo moko osenga ye merci mais na regrette makasi Manuela moni nga Chantal so olobi ke nga nabeta ko nsima natonga ko natonga ko kaka na Chimene nga aza mosusu natongaka motu te ni na Vase ni na Nadine ni na Angelos nde bozobule wana tout rien moi nga nali nasola na Esther nasola na Esther makambo na biso makambo na bino te api Chimene tu le sais très bien ya moment na bandaka kobenga Esther Angelos te par rapport kaka na yo nde bolobana na Esther te mpo na inviter ba problème ke yo oza mutu na nga nazalaka na yo nalingako makasi natiaka mwa Esther à l'écart Esther ayebi mwana bato mpe akumbana ye akumbani mama paradis te Esther ayebi ke mare azala bongo meme ibambi natia ye mopanzi boyoka sikoyo lisolo bato tu bakenda nga nazalaka na Chimene natikala na Chimene totikalaka biso mibale na Chimene mutu yango balobaka so boza mibale troisième aye akoya kopanza bino tozalaka ebele nga atikalaka na Chimene boyebi na defenda Chimene barando tu elekanga na defenda Chimene bato tu bakenda kuna nga aza na problème na bango te basatana na bibemba bamama na bango nyonso po bakasi nga nabondelaka te nga nabondelaka te oke o na Chimene tolobana te na ye nabondeli bino te soki Chimene akozongela bino ye nga te nga bibemba bamama na bino nyonso nde boza wana ebandi na barbini ntina moto asuka oyo tobeba na bino babibemba batata na bino nga naza lokola bino te bozo comprendre na bibemba mibali na bino tu nga nabondelaka motu te so bozela Chimene ye moto abondela bino ou bien Manuela nga nabondela motu te bibemba bamama na bino na bana na bino bokini nafingi bino bato tobeba na bino ya ngambo voilà totikalaka nga na Chimene bino mo bana monde entier boyebi na lisolo obetela bino te eza mawa leo ntina yo koleka. Na expliquer bino mais naza na esengo. Nga nakoyoka mawa te so na sisi na si na sisi a nakebisa mobali nanga beta nga coup moko beta nga ya goût na bosana makambo na buzoba ya salite. Ozo comprendre? Manuela na regrette mais non tobeta nano mpo na kota na kote na Manuela na koya na ka na yo. Manuela tia yango na mutu na kocompara John Trésor te. Kosala erreur wana te. Kolinga to komeka kutu osala erreur wana te. Bino bomona mobali na nga nde bomona ke boti bofinga ke wana Manuela bino nyonso na ba Zosiane bofinga ke na moni bato bayebi Trésor basekaka bino. Kokasa te Manuela nde Trésor komisa te miso na nzela Manuela kitoko amona mobali na yo. Olekisa su deuxième fois leka su finga Trésor. Ekoma sikoyo John na Manu na John na Trésor ba régler. John avandaka la pembeni na biso. Na mwa bino bokomolekisa. John aza na moto abengela Trésor na poto te. Yebaka yango. Po bango nyonso baza na mikanda bakepa mbila Manuel atia yango na mutu na. Ana ni petit akobengela Trésor na poto, ana ni vie akobengela Trésor na poto. Tina kini John ana moto akotelemisa Trésor te. So Trésor abi alukisa John, John vini ekoma malheureux. Je te dis la vérité Manuela, po ba mibali. Je te dis. John avandaka na sima na biso awa. Bakosa yo te. Oyoki Manuela? Tosola bien ma ya sans rando, moto akoso te. Mobali na nga ndi bomona ke bino nde bofinga ke bokasa Trésor azo boye moto ayebi Trésor basekaka bino. Po nga mwa mwasa Trésor na atetie osakana te Manuela ya mabe. Bokasa pake ekosa bino te mokuse ekotaka bino te. Nga na nyama na etumba na bundaka bitumba na bangaka te. Nga kokola nga kolisa nga so moninga mwasi aleki makasi kanga ye moto libele elongola ye. Chantal abongo. Ozo comprendre? Bokeba na baloyenga salite. Okoleka to manka nga respect Manuela. Tant que bato basala eloto yo na Chimène. Boko manke nga respect te. Tant que nga na manke bino respect te. Mais tokabwani mutu mutu azwi kwene bino boke na Chimène nga atikali na nga na na bana membre na nga problème nini na bino. Nga nazwi mayele nakofula su mutu te. Nga nakovandisa su mutu pembeni na nga te. E nakokabela su mutu eloko na nga ta part bato na nga nazalaka na bango ya paradis. Oyo boyebi bango te nga na profil kuna pesa faux profil confiance ke bino bato tokutanaka na bango. Ozo comprendre? Na na naza désolé. Boyoka lisolo. Totikala nga na Chimène Macaros bakiala bino mofo yebi mille fois star nazalaka na Chimène. Manuela moto aluka nga nga aluka Manuela te. Lea na apota na ba rando na ba bizengi oyo mosusu oyo Manuela ngo mosusu azoloba na video wana oyo alelaki Chantal Mamingeni alinga alalisa kao na ye edo Mamingeni akolalisa nga kao te Mamingeni alalisa nga kao na ndeni bana ne baloba mpo Mamingeni alalisa nga kao te Mamingeni akolalisa nga kao na ndenge nini nga Chantal ndenge bozalaka na bino nyonso eh moto akolalisa nga kao azalaka te puis bomiyebi bosalaka daya basi ba 1700 vie na ligne bino bosala yango na ndenge ya rando bosala yango bamosusu bokokaza na simbi kisi kisi te bonzambe mpo natikali nga mo puissance ya nzambe ye nga nazalaki la ya mosusu freine na bato ya mabe oyo nazalaki pembeni na bango ozo comprendre njo bomona bonzambe ye bamama babenga yango tona bapapa mwana biso toyebaka na makambo ya kofinga bamusicien me ya koklasse ya boye te ya bana bato te boyokotinga na bakitrompement bakindoki manuel alingo osala lelo oza simple na rando me moto aluka rando oyo na mamingeni bino batete ya rando te eza yo na mamingeni manuela boyoka soni nde bozwa na public bolobaka makambo nga bofinga ngai illettré maleki bino nyonso mayele nakotangisa bino par rapport akwa bofinga ngai illettré nakopesa bino badevoir bana nga bosala eh bino bosala nga badémarche illettré ni bofingela nga bino bazoba salite bino tout tout le monde sala longola mutu illettré ni mpo napesa chimene facebook na nga oyo napesaki chimene facebook na nga mpo aza macaros mpo azalaki mare moko nalingaki azalaki fi moko nalingaki makasi nabi mare ma facebook yango mpo facebook na moto ezalaka na gaz ya bino eza na gaz chimene apart kikombata nayeba ye chimene parce que natiaki ye na motema azalaki awa abimi mpe kaka na motema lelo mpo manuel oyo osala bavideo nabimisi ye mbala moko mpo namoni ekomi n'importe quoi tokomi na lisolo manuel ale aye koluka nga nakobeta ko bambraf na te moko soki oza mposa nabeta ngo nabeta moko mosusu totikala na chimene na bitumba oyo nyonso chimene vase mpe azalaki wana mwa companeta bato mwa mike mike me kati nga nabetaka na makialos nga kati nabetaka na chimene toto wana groupe biso nyonso soki tobimi babenga mare na privé me akeba na motu wana nga toujours ndopo me akeba bato wana mabe nda mosu ya motu wana boye la mosusu bato yango la mosusu nga namona mabe baya bato malamu ata koloba vase asalelanga délivrance la mosusu nga namonanga vase moto mabe me na banda na ye lelo te boyebi mamu nasala na ye te na vie luta azinga motema robi ngele wana bacamarade na ngai ya poto boyebi te lelo na okota na batroupement bacamarade internet bolukilanga makambo okomisa nde moto ya liboma bino kwasi bokozangisanga kimia bino jamais bokozangisanga kimia te biso to bamama to bamama bana nga na na mwana mokolo ornela mwana nga aza na 18 ans bientôt il va avoir 19 ans oyo nabota moke nazalaka mineur. Qu'est-ce que vous croyez, vous là? Les fils de pute, vous tous comme vous êtes là. C'est quoi ça? Bomoka soni te toleka na bainternet, ozalaki na mutu boleki na internet ofingi, ozalaki na mutu boleki na internet esala bino neti nini? Bozo réfléchir neti nini? Ngai na naleka subu nafingi Chimène, mais seke na bandi maladi bo bato maboma bo bino bino ni. Qu'est-ce qui se passe là, Manuela, hein? Bon, lisolo eza boye. Banda bakomi kodétester nga na groupe, ndenge tokabwana na Bambi na Ester, nga nakabwana na bango te, bakabwana Chimène. Nga aza nini na problème Bambi, nini na problème Ester? Eloko nga nayinanga Bambi, mpo Bambi akenda kokosaka ye apesanga mbongo ya cotisation ya libala na nga. Mais Bambi atikala kopesanga mbongo ya cotisation te ya libala na nga, apesa te. So mwana mposa badétail eza kaka, ça dépend Chimène ndenge akoyoka video, ndenge akolamukela. So boye nakoya kopesa explication, nayela bino rendre te explication. Bomona mpe Bambi ye moko asala video, alobi ke Mama Paradis napesa ye cotisation te. Mais Bambi mpe koki kopesa nga cotisation parce que azalaki moto nazalaki na ye. Ndenge ezalaka, so moninga obala, botieli moninga mo mbongo ndamu ndamu na ndenge libala, nde tomona mpona bafamille. Bino bomona ekomi injure te, eza injure te. Bwa bazobazoba bino nde ezalaka réunion ya biso, tosala réunion bamuziki ba ndenge nini, bambongo opesa ye ndenge nini, ndeko mosusu obala mwa 10 10 10, c'est comme ça. Mais Bambi apesanga te. Nasenga nani? Moto eyelangaka idée ya cotisation, c'est Chimène. Nga nasalelanga cotisation oyo bobetelaka tolo. Tolongoli no Chimène, totie Esther, po c'est ma fille jusqu'à d'aujourd'hui, c'est ma fille Esther Angelos. Voilà, vous comprenez? Bobule sikoyo Chantal Libola nde andobenga Esther mwana me naye kosala rando na mwana na nga na internet. Est ce que naza normal? Boyebisa nga. Lelo bomoni nde nazalaka, tozalaka na babambi na bato ya ka wana na banani, me toye kosala rando contre Bambi na Ester. Est ce que bino bata mokili, est ce que bomona yango normal? À part bata mibe, bafaux profil, bomonaka makambo eza bien? Est ce que bokomona yango normal? Nga naza moto na raisonnaka. Bambi abima mobali moko na Manuela. Est ce boyebi so Manuela azalaka na haine ne? Bien sûr, azalaka na haine na Bambi. Ata basolisa Bambi bongo, ezalaka kaka rando azosanga no ba haine ezalaka, mpo abima na mobali na ye, bomela ye libala na ye quelque part. Tozalaka bato yango. Manuela ndo comprendre te tout le temps. So abengi Bambi, Bambi abiseke yo ofinganga, nazala na problème no te. Manuela yebisa, mais Chantal, ese Bambi azalaka normal? Mais ebima na ngai, nayebisaka toujours Manuela kwabi, mais Bambi nayebi te, abima na mobali na otunako bongo poani. Chantal azalaka moto apolele. Chimène ene esika moko te nakenda natonga yo ke Chimène ana boye, Chimène ana bosali mama na erreur. Nasala yango jamais. Bato tu nasala sauf yo, natongako te. Chantal aza esika moko taka okende atongi Chimène. Chimène na bongo te. Nga so mabe na nga nde so nalingi yango, kasi kolinga yango, yango esalelinga boye te. Kolinga nga, nalingaka bato yango nakomi be. Soki nga nayokaka mobali na nga, moni nga so nayokaka Trésor Abichu otetelake mafumba ekoti ibenge, tozali tobanda bémission. Otetela aza na problème ya mutu te, abaki aza simple, alingi likambo na mutu te. Soki nga nayokaka mobali na nga Trésor oyo bato bamobeta tolo mobali na nga te, nga so nayokaka mobali na nga, mena na problème ya bato nyonso te. Nga nabeba na bango. So nayokaka mobali na nga Trésor, mwana mayele garçon, mais kitetika ya mwasi olingi mutu mingi, mais lelo nakwei na embuscade oyo te. Chance mpe na guerrier, mutu mabe, diable rouge, bamekaka te wana. Eloko expliquer Chantal te, ozo comprendre? Voilà, c'est comme ça. Oh reine, oh mama Paradis, awa bayaka na bolongi ataki wangila na bamisili awa te. Awa babeton singa inge evanda awa, o comprendre? Nayebisi mwana mai, nayebi, ah mare, mpo nga lobaka vérité wana. Bambi déjà azobeta Chimene campagne libanda ke aotonga Chimene, aotonga nga na Chimene. Bambi yaya, esika oza, na peso ba gros bisous. Bambi azotonga Chimene na nga, tozokaka ezongela biso nga na mare. Mare Chantal oyoki nga, mare, mambo alobi eza ya solo. Mambo azokosela biso bato mpe bazongisela soki bato nde bazalaka. Chéri, va jouer là-bas, bébé. Ah, t'as fait caca? Non, t'as pas fait caca. Va jouer là-bas, tiens. Va au salon, chérie. Non, c'est pas grave. Va là-bas. Va là-bas, bébé. Je vous aime. Je vous love, love. Alia mo mabele, boyebi te. Même si papa Paradis a des sept jumeaux. Oyeba. Calme-toi, wesh, ma gueule. Ouais, wesh, calme-toi, wesh. Mabele. Ah. Ebele. Allez, mabele na meli mai. C'est voilà, c'est comme ça la vie. Oyo eza mabe na bwaka. Etikala yanga boye, bino okasa basoyi mabele babandes. Bambi oyo abetanga na Chimene Campagne, atonga biso, asalisa biso feti, mobali na Suisse apesaka biso soki 600 euro. Ntango na Chimene toyebi ke eza mambo lokuta. Ipari azotonga mpe soki papa, papa na nga Ruben aloba makambo ebelebele ezongela biso, sena rando eyinda, tokipaki yango te. Tozoka kaka tobi: "Ah, merci na bango, ah, merci na bango." Mpe bambi tomona bambi na Ester, ah, bachange na bango ka eh, boyebe Ester mimi bandoka na Chimene te mpona lokuta. Ngai ba vérité e mwa kosa na koya na koya te mo koko na mwana mpe baswani, koko na mwana na ye. C'est comme ça nde oleka. Après yo senga moment Ester abenda nini na bambi, biso totikali na Chimene na Makialosi, mille fois star. Totikali na ye, tosola masolo na biso makasi. Tozalaki biso nyonso na ndenge Manuel akendaki, bami José bakeyebisa bamanuela n'importe quoi. Biso tolingaka Manuela na groupe te, bango na bamagali oyo Manuela, bachantal balingaka. Eza kaka so moto abebe na moto alandi moto. Le Manuel akendaka, tozalaki na bamagali. Le Magali abebanaki, aluki Manuela. Le mi José akeyaki, aluki Manuela. Ester mpe akendaka, alukaki Manuela, basola mpe na Manuela mpo tosola vérité. Bakeyebisa Manuela ke nga na Chimene totongaka ye, tolingaka totyele poison, makambo ebelebele bayebisa Manuela. Mais nzoka nde kutu tosala yango te. Nga na Chimene tomonaka Manuela bloka biso na baponda na baFacebook. Oh. Mais abloke, abloke nga mpe wa tozalaka na ya mai, ya mai atikaki biso te. Toujours ya mai azolendisa biso toujours. Abi nayebi leki na nga Manuela koya na ye. Nzoka nde bato bawelaki premier bake kosa biso makambo epa bamanuela. Nzoka nde biso nyonso toza liloba moko na groupe ndenge ezalaka. Eh, so Manuela bimi, eh, tolingaka ye te, afinga biso mpo Manuela baza na ekiri na ye mpe kuna basalaka. C'est comme ça vie. Baye kokende bango nyonso, Ester mpe ayokende na ye na bambi. Biso totika na biso na Chimene, toyozongisa Manuela na groupe. Manuela ye kozonga otenga, bayebisaki nga boye epai baester mpa bachimene, apwati makambo basololaka na baester na babambi. Ayebisi biso, toyebi te ezalaki bongo te na bami José te. Yo moko nde boyeboye, bango moni balingaka yo te. Bango moko tomo expliquer Manuela, nga na Chimene bino bakosela nga na Chimene makambo. Tokómi ovanda ebester mpe babende na bango. Nzoka nde mpe Manuela azalaka na kanda ya bambi mpo na mobali na ye. Tolobaka logique, tozoyoka mpe trop bazotonga Chimene epa Manuela, epa ya bambi, Ester azozongisa boye. Tozoyoka mpe trop, mapesaka kokanda. Jour mosuku, bandeko na nga, kaka na bavérité nazalaka nango, nabenga tosona Manuela na groupe. Nayoki kaka makambo ndenge ezaka o Manuela ayebisi nga ke o bakomi kuna ke Ester apesaki yo chaînette ya mama na bango olataki na feti. Ester boye boye azotonga Chimene boye. Bandeko na nga, nazwa fixe na nga ndako, nabenga Ester, natie haut-parleur, Manuela yoka na groupe. Nazalaka Ester, Ester ndeni bien, mais bino napesaki kumbote tanga, bino bosola boye ndeni biso tovandi nie na Chimene bokasi, bino nde boleki biso bomi koloba. Do na gaza kutu mwana na nga Ester eyo mare eza bongo te. Lisolo ya chaînette eza ya solo. Ngam nabetelaki mi José ese ngamba nde bomona mama Padi nakozanga chaînette olata mokolo ya libala na nga. Bosir bandeko na nga nde ezalaka pressé, naokende pa papa leki mpo kinzonzi esama kuna. Nakangisa daye babiloko tu, mais nabosani ka chaînette ya journée ya kinzonzi ya soir ezalaki. Oyebi ka baloyenge natikaki liboke ya bafantaisie, naolakisa bino bafantaisie avant esila, avant toute émission. Bomwa te bande na bandaki na ochange ka natikaki liboke ya bafantaisie pressé ka nde ngai na mwana nga. Ah, nakomi Ester po Ester ndanga notika nga nakomona bi oh, ah, Ester nabosani liboke ya bafantaisie, oza chaînette moko te mpo na moi na propriété ya biloko ya butu. Mama Ester abi: "Oui mère." Na nango Ester alongoli chaînette ya souvenir pauvre mama na ye ya or apesa nga. Abi: "Mère, zwa, eza ya mère." Nga bia: "C'est pas grave, fo nalata yango parce que nabosani bafantaisie na nga." Ezalaki kaka ya journée ya kinzondo. Nata chaînette mwa mokie ezalaki ya zana zana tshombo. Ah, merci. Bolimbisa eh. Le mosusu ba oyo yanga ya WhatsApp ba benga nga téléphone ezali mosika na zwi. Tozalaki na lisolo. Sikoyo bolimbisaka mabele fona lia yango trop bolimbisaka mage eza mabe me bute ya mai ya pembeni epanza yango na kati tokontinue lisolo sikoyo ya nasuki ya wapi nasuki wapi zela bon bref bakei natikali na chimene bozwa no po monoko bafinga lokola nioka ah ndeko ya moso olingi odekonele nga lol tovandi na groupe bandeko na nga tosali makambo tu toyokani tout ça bon ndenge eza boye nabengi voilà nabengi ester manuel azoyoka natie haut parleur allo Nabenga Esther. Nabi Esther. Boti kobeta ba campagne nde bozobeta nde esala bien te ekoma awa esala nesi bien te. Nga nasolisaka toujours Esther, nabengaka Esther. Naobenga ye mpo na calmer moto, naobenga ye te mpo natonga Chimène, natonga nani non. Manuela azoyoka nde nabenga Chimène eh, Esther. Lelo tokata telefone, Chimène mpe akota na groupe. Manuela repetele Chimène abi oh Chantal a pour yo namoni abengi vraiment agangeli bango mpo na nini baosala boye mpo nga nalingaki moto ezala te makambo ti esila nango le rando ezalaka moto mpo ani makambo ebimaka te tolekisaka chimene abi oyo amoni c'est trop falo ba vérité ya lembi na ye babetaki bamason nga abi mare tika bayele nayebisa bayele tika ngo esala mabe nayebisa chimene abi omoni soki obimi lelo osala émission contre Esther na Bambi mokili ekoseka biso nayebisa Chimène nabi ngai nalingi yango te Chimène ndenge aza azolanda ngai aza conscient na Manuela waka biso misato topota na groupe ngai bi te nalingi rando oyo te ke boya bofinga Bambi na Esther naboyi nga naboyaki na nga bana monde entier naboyi na bino okota rando oyo te mpo eza soni makambo le ezalaka moto fale tosala yango oui malgré toza na raison bango babandaki ester na bambi babandaki kobeta bacampagne mpo lisolo de boza na kati ya groupe lisolo ezobima ezobima toyebi ke moto abimisa lisolo bato bakei babimisa masolo sikoyo fa baloba verité masolo ya lokuta ezozonga trop neti likambo ya 600 euro ya tata na suisse atindelanga nayebi te nga papa akabelanga 200 euro atake cadeau asali mwana na ye cadeau papa aza mpe awa soki nazokosa kokoma mpo na mutu te napekisa chimene na manuela nabi bosalela bango rando te kosala bien te baboya koyoka nga baboyi na regrete nabi oh nga nayokaka chimene eza na likambo moko te chimene aloba na ngai rata nayokaka mpe tozalaka soutien mutu na nga ndeni nga nalobi na chimene likambo ya rando atika kofinga manuel eh, Esther na Bambi Chimeni alingi te apesa explication ye abeka apesa explication kofinga ku te pardon ngai bie kosala mabe parce que basatana bango oyo nafingi bibemba bamama na bango basatana bakolamuka rando elala nango ngai nasalaka su rando te banda libala na ngai na banda ti bomoni ngai nazongi boye soki nazokosa bolobaka mama pradi ozokosa bomona nde banelka basalela ngai bavideo le na prepare libala bablandi nosaka bango tout naboya na ngai nayoka mobali na ngai na bino kolanda bango te mpo ngai naza reine bafingaka ka nze babambaka libanga na nze na, na mango ya kotela naboyaka na ngai eloko yango bomonaka elenge chimene na na nani manuela baosala rando bayo kopesa explication ya babambi na ester chantal akota te bomona mama parali te natya ni j'aime nini parce que nazalaka d'accord na makambo wana te nazalaka d'accord ata moke te na makambo wana nga naboyaka na nga Likambo ebandi sikoyo wana rancune na biso sikoyo ngai Manuela Chimene ebandi wana namoni bato bamo changer ngai neti idée banda nakotaki na live oyo basala te bafinga bambi tosalaki mwa 3 jours mo tolobana te ngaka na botema malamu nazalaka naluki mare na ngai naluki chimene bi chimene boye boye eloko ezalaki otosa nga bi te nasepelaki nango te nga nakokɔta mambo te ozomona esala bien te napesi chimene baexplication nanga efale nga napesake eza bien te napesi nayebisaki ke mpo na publike bakozwa biso banani Tokabwani deja, esili. Tokende na rando te. Soki tobima na Bambi na Ster rando, eza soni mpo na biso moko. Même na ngambo wana kuna eza soni. Naloba yango, nga Chantal, Nzambe aoyoka nga. Bayosala mpe video na ndenge omoni baguerre ezongi. Leka Chimene na Manuela baye kosala video kofinga Bambi na Ester. Ale, basatana tu batelemi, balamuki, basatana balamuki. Bomoni ebandi nosaka koti na video: "Chantal, etikali yo. Chimene asengo biloko ya mwana." Basatana balamuki. Naovanda kaka do rando oyo. Nga Chantal naye kobunda, nalali susu binemi kao. Ngamu naluka yango te, eza Manuela na Chimene, Chantal te. Napekisa bango, me baboya koyoka nga. Bandeko na ngai, eloko nini bayokaka te? So moninga boyane na groupe, Manuela, mpo namoni olingi opesa conseil ke baninga bamabe, me boza na moninga na groupe, bolingi bosala likambo. Manuela, esi bofinga Bambi te, esi toswana na bino nyonso. Siko bato bamona su toye, su toye koswana su na public. Manuela, eza soni te yaya. Toswana na babinemi nde tomesana, mpo babinemi babunga, eza soni. Ngai deya ti tozalaki, ngai na Chimene, Manuela, ozalaki ennemi na biso. Bongo azalaka motema malamu, ozalaki ennemi. Ata nde okɔtaka na biso na groupe wana, so okɔti na groupe, okɔti na biso, biso solo tosololi. Lere okende, ngai nabenga mare na ngai na privé, topasolaka yo. So olobi ke na bandaki kotongo, na tongo kaka na Chimene. Manuela, na motu natongako te, natongako na Chimene. Koza mabe, ofinga biso, ofinga mibali na biso. Yo moto banda kofinga papa Rubin na tele, banda kofinga Trésor, eza yo Manuela. Makambo tosolaka na Chimene yango wana, totongaka kaka yo. Ah mare, keba na Manuela, ye mpe keba na ye. Je te dis la vérité, na ntongo epa nani, Manuela, oyo ozo koleka na public oloba, na ntongo oka na Chimene, mpo nazalaka na ye. Nga na ntongo akoka na Chimene. So tosoli nde biso misato tozanga, so osisi, tokati, tokoti na groupe. Mponi boyobimisanga mutu mabe? Mponi bozwa boloba neti ngai nabomi Chimene, ke nai nasala bosi? Bomona mpe bandeko nanga, ata kindoki yango. Nake fêter pa mutu le 20, le 24 décembre, nazongi epa nanga ku le 25, bana nanga bazali maladi. Ale, le 26 nateki mutu wana ipari, nazwi adresse ya Chimene. Eloko toboma lisusu yango, nazwi adresse ya Chimene, napesi Ester. Ester apesi zoba wana ya poupe Barbi. Nde bazokutana, nasala yango te. Est ce que Chimene atindelanga adresse ne na enveloppe? Non, adresse ya Chimene eyaki na WhatsApp. Atindanga adresse ne le même jour na WhatsApp. Na WhatsApp na tokoti na GPS na mobali na nga, tobeti adresse ne, ezaka na telefone na nga awa na camion. Ese nakosala Chimene eloko ya bongo? Bana monde te, bolandaka biso nde natika na Chimene. Ngai nakotrahir Chimene? Nakozwa adresse ya Chimene, napesa motu ya solo bakesa Chimene mabe? Boza sire nango na Chimene andimi ke ngai napesa adresse na ye. Ese bocomprendre? Nake kuna badetail te, mpo Manuela lelo oyo ovanda obake ngai natongaka bino. Manuela, natongaka kaka na Chimene. Nga Chantal, ngai natongaka mpo yo oza ni ennemi na biso. Ngai na Chimene, oza ennemi na biso. Soki oyebaka te, oza ennemi na ngai na Chimene. Mwana na mi José ayebisa yo ti, José ayebisa yo te ke balingako te na groupe wana. Biso nyonso akosaki yo te, alobana mamba solo. Biso tolobaka, Manuel, oza motema mabe. Osalaka rando, lo osala rando, emonaka lo osala rando, ozofinga baninga na motema mabe. Lokola nga te, nga na problème lo te. Manuela, nga nake evanda, nake etonga tongo mpo esalanga nini? Manuela, nga tongo kaka na Chimene, na mutu te. Ke ndenge ozoloba ke bovandi na baninga na groupe, le baninga bakende kotongitongi bango. Manuela, bato na tonga bino, babimisa bavoice. Tomo otambola na monde ya voice, otongi mutu, bayebi ke biso toa bato barando. So otongi mutu, be mutu abomba voice, nyonso okoma prudent, nyonso okoma na de telefone. Manuela, natongi yo esika nini oyo bozopanzela nga sango ke nga nange naboma bino? Wapi ke camarade mabe? Ndenge ozoloba, ozokosa. Oyo na lisolo moko boye, camarade apesaki adresse ya mbanda, bake babeti ado bona mobala bato te. Koloba bongo te, zala clair, zala clair ke ngai sali zo napesi adresse ya Chimene mpa binemi. Bandeko na nga, nakolakisa bino ndako oyo Chimene balobi na Chimene na faux profil. Oyo Chimene ayoki faux profil ke nga nakangaki ndako ne photo, natindeli binemi. Mais pourquoi boya mitema mabe boye, mokili? Pourquoi, pourquoi, Chimene? Nga tozala bato ko. Nga Chantal nazwi adresse na yo, napesi Ester, mais basi basala bacapture d'écran mpo adresse so tindeli motu na WhatsApp, mais babimisa. Tokoma na monde ya pembi, biso toza bato ya rando, tokoma na bahaine ya bantu. Babimisa eloko wana, nga napesi adresse na yo, ebima. Babimisa photo, mpo photo na emona ekangami na Google. Eza bafoto ba Google oyo soko baoteka baappartement mpe baoluwe bandako na ezalaka. Soko oluka ndako na internet, epesaka tout. Émission oyo Manuela oyo tosala na Chimene, oyo Chimene aye kolakisa bapapier na ye ya ndako, bandeko na ngai, mais eza na adresse ya Chimene, eza na ville ya Chimene. Le bato bakozwa, babeti na Google, ebimisa bango ndako ya Chimene. Chimene, osala makambo loko otanga classe te. Ngai nayebi wa mwana mayele. Papa Ribe mpe aza moto ya mayele. Nandimi te makambo osala. Papa Ribin ayebi yango? Ese papa Ribin ayebi ke yo obimisaki papier wana ya ndako na mira Manuela? Mpo lelo ela mosu akoyoka ke Chantal moto apesaka adresse, papa yebi soki te eza Chantal te. Lakisa ye na foto wana oyo otindelaki nga, lakisa ye Chimene ke tala foto mobali no akoyebi so yebi te, papa Riba yebi so yebi te, oya foto ya Google Chantal te. En plus yo obimisaki bapapier ya ndako, obombaki adresse te, ville na biso. Pourquoi Manuela ozoya neti oyopesa conseil, mozoloba na nga moi tengani atangi nkombo na bino? C'est pas gentil ya mokili ya mabe. Nga azalaki na Chimene, tozalaki bien. Manuela, leo yo oye kaka mbuma mabe oyo obebisa biso na Chimene. Winga na Chimene tokabwani, motu moto avanda na coin na ye. Soki bino bosalaka nga ndenge ozoloba, tovanda 2 mois sa moto atanga nkombo ya moninga, mpo tokolobanaka mpe te, totikali mpe bongo libela. Totala sikoyo nana kosila be, nana kozala be, nana nini akovance be, nani nini mabe liwa mpa Nzambe. C'est quoi cette histoire là Manuel? Ozoleka obaki nga na tongako, nga tongoka na Chimene. Neti dernièrement ah, tozalaki na projet nga na Chimene, tosala faux profil, toloba nde Jean Muzanga ya kolala yo. Tolobaka vérité, yo bongeli bongeli ya Maria. Ah Manuela, nga babenganga, bayebisanga dernièrement oyo mwa mbalo oyo tofinga nga nani, komoni nani, Nyamakor. Manuela, ye moto otinda Nyamakor ofinga nga. Ese omoni nga nayinaki yo? Ese omoni nga nasali yo émission? Moto ayebisa nga yango ya Maria, mpo yo bungela ya Maria. Ya Maria aza nazolanda nga, nabomba mutu te keleki na ngai. C'est normal, bozalaka na ya Maria, bato bamotu na yo na Maria bokenda, c'est normal. Ayebisi nga alingi na ye masumu te 2020, mpo ozokosela ye makambo to ya Maria. Alobi na ngai bi Chantal, Nzambe eleki na ngai, ezalaka ngai te moto atinda nyama kaka fingo, eza Manuela, eza Bombi te. Ebimika na 2020, nabenga Chimene wana kutu nga na Chimene tolobana te, toza mona badiscussion par rapport ya bémission oyo bato ya kosalela Bambi na Angelos. Naoluka ku mare, naoluka ye me mare alobisaka kaka te, mpo le olobisika na osinela bi mare Manuela moto atinda moto afinga ngai. Mais Chimene, na bolingo oswali opesaka nga, oréagir eloko te. Mais Manuela kaka lala avant rando se sila, toyokana tututula, akendaki lala, atindaki nyama kor afinga nga. Ti nyama kor afinga nga, c'est grâce à Manuela. Ya Maria ayebisanga vérité. Jour natuna Manuela, nga discute bi bon, Manuela, tokotisa ya Maria na groupe. Manuela olinga te, mpo oyebike ya mamba solo, mpo alinga. Talaka yo eloko osala ya grave, otinda nyama kor afinga nga, ke nga nabala mobali na nga. Oyebisi nyama kor azwa kaye, papier, bic. Nga nabala Trésor te. Soki bino bacamarade bozoloba lelo ke oyo abala le mosu, mbongo bino bopesanga take camarade na bino etikala okota me mpona mbongo ya biloko ya kolia. Me mbongo mobali na nga apesa famille na nga eza ya ye. Trésor asomba masanga na ye nyonso ye moko, à part nga nabakisa ndambo ntu. Trésor asomba masanga, le pauvre ke masanga okolia, nga nabakisa ndambo na mosu. Yango ti lelo etikala, tomelaka yango. Mpo ani mbwa motema mabe boye lelo? Chimene, yo ozoyoka lelo Manuela, obosani ke Manuela aza ennemi na biso. Obosani ke ka awa avant makambo oyo zobo asala émission na 5 jours awa, tozalaki nga na projet mare oyebisi nga ke toluka faux profil moko bafinga Manuela ke Jean Muzanga alala ye, Jean Muzanga alala Manuela, Jean Muzanga akolala Manuela soki le combien, le premier, soki na ndako ne aliaki ye na se. Ye ayebisi Dani Bokombe, Dani Bokombe asiliki. Manuela ebikeli soko na abeta histoire vrai to tosolonga na Chimene, soit disant nga na ndoki, nga naza ndoki, nga tonga bato kaka na Chimene. Chimene batongaka bato kaka na ngai, nayebi te so azalaka na bato mosusu atongaka pambene. Yo na ndebisa Chimene, Chimene otika oyoka te moto abimisolo voice Chantal atongo, nasala yango te na mpe motema mabe no te. Pourquoi lelo bongo bobimisanga na motema mabe? Pourquoi lelo bongo bobimisanga neti zoba bibemba? Bamama bato no na rando, toza na bango mpo bato barando bozawa mpona mpe bosala bavideo. Omoni te babebani, omoni te moto abebani na moto aza te, motu moto azwi kwa na ye, bango batikali mibale. Ngai nazwi kwa na nga mpo namoni, namimoni ngai kichantali kinga, namitali nga motu oyo bokozwa yango te. Motu oyo loba Nzambe moto akiti yango na se, moto ya mokili te, lukuta waya. So bopusanaka pembeni na nga mpo bozwanga eloko moko, boza donc bino bopusa pembeni na boya bajaloux na nga na yo comprendre yango motu mosusu. Mais Chimene, yo te, bakialos eza yo te. Yo lelo oconfie Manuela po asalela nga émission, abimisa nga mutu mabe. Manuela azofinga nga, elongi na nga eza monoko lokola nyoka. Ah, nyoka azala na monoko, nyoka azala na bote ezobimisa oyo. Manuela obake obendi suki, ovandi monoko lokola nyoka. Manuela oleki nga na kitoko te, talaki tata azonga deux fois, 10 fois, rien, rien. Manuela kokosaka te, nga ma nazalaka complexe, toleki nga na kitoko te. Yaya oza Manuela kitoko ya yo, nga na Chantal Libola mama paradis, oleki nga na kitoko te. C'est pas gentil eloko osali. Boyebaka kobenga baninga te nde nini? Bozalaka na basoni, boya bahypocrite. Benga moninga na telefone. So likambo yango eza benga na chombo. Ah masa yo sala boye boye boye. Boye koko sola yango te po boya na internet. Yango nga pe na internet. Na kocho bongo Chimène. Chimène amo kocho finga nga. Wana Chimène asala erreur, yo po osala erreur Manuela. Po nga tongo kana Chimène. Totongo ngo biso mibale tototongo même pas 7 jours. Po to nga bino toloba nteka ya 4, tototongo na Chimène ya 7 jours toluka faux profil. Batia yo nde Jean Muzanga ote kolala o. Wana idée eutaki epa Chimène, nga mpe nandimaki mpo aza mère na nga, tosalaka nde bacoopération bongo totongaka nde bato mpo aza pire nga nga na pire ye. Naloba te mpo nakosele makambo, conscience ya Chimène ezali eyebi. So nakosi likambo na butu nalamuka te. Oyo nga naoloba nao. C'est quoi cette histoire là? Pourquoi mankaka bato ba respect boye te Manuela, c'est quoi ça? Ngai ya mara yebisanga vérité ezali yo mpo ya mara boyene masumu mpo ozotonga ya mara ya partout abike yo moto otinda nyama corps ya mara ya mara alobi nanga likambo naboya naboya koyokela ya mara ya Manuela nakoyokela ya mara mpo ya mara eza ya na yo bana monde entier. Manuela atinda nyama corps ndenge auti kofinga nga awa. Eza Manuela moto atinda nyama corps afinga nga kaka boye. Libala nga na bala trésor, libala nga ndenge ozoloba awa Manuela obwaka bambwakela libala to olati bag. Manuela, John afiance yo, ngai babala nga pa trésor. Soki yo moto kobala John, ozala yo nga te. John afiance yo Manuela, nga navandi deya na bonga na ebonga nango. Nga natambola Manuela, nga naza lokola yo te. Nga nasala via banganda, nasala via babwati, nabima, nasala kombo avant nakoma Chantal Bola, avant nakoma Mama Paradis. Manuela, kombo na nga ezalaka Chantal Bola Bilele. Nga natambola na Paris, bayebi me natambola na Gindumba te. Nabima boîte vendredi ti dimanche, likemba tobimaka 14 heures. Naloba bato bayebi na Paris, baza baolandanga. Nasala vie, natambola mpa papa Lombi ero na mpa papa Lombi, naolia nana bambongo na nga. Mais Nzambe alinganga na vie te. Nazwi mobali na nga mo bagare nga bomoi na nga baproblème. Ata boloba soki Chimene asombeli nga robe, azalaki mama na nga bongo eza mabe. Azali na ndenge mama te. Bobilonga napesa Chimene, bino boyebi, boyebi te. Tola mposa kolobela yango te. Ngai nde tokokoma na baniveau na awa te. Soki ye moto akobandabanda nga Chantal te, na respect na ye kutu te. Ya bana oyo babengaka nga tata, ya Lucia oyo ayembelaka nga, ya Sergino abengaka abengaki koko. Bobengana bato bazoba na bino te. Nani aleki moninga o neti Manuel azobaka olingi kaka koflatter moninga? Nani ayebi so Chimene moto akokoso bongo ke ya nde opesa nga napesaka ete? Nayebisi yo Manuela, tika kokotaka mamba bato bikotakota. Manuela, yo na nga, nga na Chimene, yo oza ennemi na biso ti lelo, echanza te. Ozalaka ennemi Manuela, mais ennemi yango kaka ya maloba. Nga azalaka na kanda bato na motema te, je suis pas comme ça moi. Oza ennemi na nga na Chimene. Kosala samba te loko oyo na ye mpona kabolo na Chimene te. Natikeli bino meki ya mitie, bosala même pas un an. Natikeli bino, bokosala même pas un an, parce que ya oboma oyo mpo oboma ye. Bosala même pas, bovanda te mpo oza produit mabe, bokovandaka jamais. Nga na perdre eloko te, na gagner mpe eloko te. Na gagner kaka natikali nga mona kuna ba 2000 vie na nga na balini. Nzambe asungi ngai, bato baosoutenir nga. Bonga lelo so nabebelai na mokili mobimba, bino bozwi coin yo na Chimene, bokasi bango botika ngai isole yolela te. Oyo Mama Paradis, oyo mwana Nzambe Mano, eloko olekaka te, obimisanga mutu mabe na mokili. Nde nga natongako Manuela, nga natongako te. Tobetano basecret Manuela, oyebi toza na basecret. Tosolo mamba bana, nga nasolo mamba bana mpo solo mamba bana masecret mosusu ese oyoki ngo na mato ya moto. Manuela, tozalaka bato ya mongo, tokoloba mama na loyenge te. So okontinue, nga na oluka John, na obimela ma John sheye mpo nayebi she bino na pale na obima John, explique John take mokolo abenda yo mwasi ne matoi. Obi mobali no apekisi yo na rando, obima na rando. Manuela, sala makambo na osala bavideo na nga mpe nasala makambo na nga. Motu motu asala makambo, bosala makambo na bino na Chimene, bovanse, boke liboso. Salika likunya na moninga, bozo comprendre. Botika nga l'aise. Koya koloba teke rando eza ya bandoki. Manuela, yo moto ya liboso banda rando na mami ngeni, eza bino mibale. Biso bato nyonso oyo tozanga bainnocent, toyokota na kati, tolata na biso kaka mafuta mbila pamba na elongi. Biso nyonso toya kaka todefendre oyo aya defendre, oyo aya defendre. Aye bosangisi biso na buzoba nyonso yango. Rando erumela, bato bayebi Chantal, bayebi asala jamais rando erumelaka boye. Mage napolisaka bino nyonso, nasala jamais rando erumelaka boye. Nga aza makambo na nga nasalaka. Oyo edino image abendaka nga matoi tout le temps. Nga aza bato babendaka nga matoi Manuela, ya te yo kando ozoboya bato babe te. Nga mpe babendaka nga matoi butu moi ntongo poko. Le preuve kuya caro de monako abengai nga lobi aba leki na nga tika makambo oyo, leki na nga tika. Le preuve ya mari abengai nga lelo, apekisa nga bileki na nga tika makambo oyo, leki na ngai tika. Ozo comprendre Manuela, okoya obungela nga te mpo yo obungela nga. Nga na okende obe, nga nabangaka mutu te. Oyo nabebana na bamagali ye oyo aya koseka mabo. Bibemba ba tata na bino nyonso oyo ndoki nga bokotika komona nga jamais nasenga bino pardon nde bakoma oyo abebani na moninga ake kuna oyo abebani na oyo ake boye oyo nga bokomona nga kaka na coin na nga ndenge nazalaka chez nga nga moko bomona nga teke nakepa nani oyo nakepa nani oyo mpe nani non la mosusu bokomona nga na Esther Angelos mpo na na problème na bango te la mosusu na Bami Mumba mpo na na problème na bango te mais bomona nga na bango mpe rare na ndimi mpe te Esther otala nga na palais. Ozo comprendre? Mais na regretter Manuela na comportement na ko benga ta na tiombo. Banda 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 zoba na mususu mwana na zelo ngolo ndundu mi José. Bino boyoki lelo lelo Chimène yo yoki faux profil ayebi soki Chantal atindi adresse na epa epa ya Esther, Esther atindeli ba yuma. Chimène yo yoki lelo. Ah Makialos yo oyoki babi ke Chantal a trahi yo yo ndimi. Abi na trahi yo na nini adresse. Kande ba diaboliser yo na somo boya ba yuma. Bazui ba esprit na bino. Mpo ngai ma esprit ba yango ba bayela nga na butu babundisaka nga bokozwa ngai te nga Chantal. Pardon mutu eza te. Naosenga pardon na mutu oyo nga namoni ke nasali mutu wana mabe. Mais bino nyonso nde bokenda bo bosala nga mpe mabe. Jamais nakosengela nga bino pardon bobosana. Soki Manuela ayaki pembeni na biso ye moko mpo amonaki atikalaki ye moko akimi aye pembeni na biso mais atikalaki pembeni na biso toyebaki aza kaka ennemi lelo chimene soki ozwi lelo manuela ami bokomi bapire eza mpe bien na biso nzambe asali bino grâce mais yo na nga toyebi ke manuela aza ennemi chimene ya 5 jours kati nga tosala video te nde jean mozanga alali yo moto elenga lisolo mpo nini toloba verité te c'est pas bien comme bolingo obimisanga lelo motu mabe na miso ya bato chimene otoyela nga lisolo ke oyo na toswana na yaya yaya ayebisi biso kutu naza makambo ye moko manuel ayebi ke yaya nazoloba nani oyo baprépare rando bango mibale ayebi oyo tosola na ye osolaka na ya maria chimene osola na ya maria très bien mpo ani bosala boye ko mpo ani bobimisa neti fi mwa hypocrite chantal azala hypocrite te yo bomonaka nzambe asungaka nga toujours oyo akei batindeli nga moto mosusu oyo akei naza kaka bien bobimisa nga ndoki na mokili nga na ndoki te mpe badisciple yango bazawa bato baza na mokili bobimba poto oza mpe na bato vanda bango na poto namona poto akala botu na lorisi ya kala bayebi ka mwana aza ndoki te mosala mabe te mwana na boye me boyobimisa manuel ongi tovanda na kiti kasi bayoka olobaka chantali chantal ana boye te manuel okosi chantal abendi suki elongo lokola nyoka olobi na nga obosani otanga nkombo na nga manuel oyebi kena na vraie façade oyebi ndi toza tosola biso nzo basecret malonga motu motu moko asola secret moto aza te kende asibana na mbale na butu biso leo trésor abeta nga 10 coups oyo john abeta nga 20 coups tobetaka masolo lokuta biso nyonso apart mwa baverité oyo tozala na mwa bandamu ndamu boyoexplike nga nini oloba nini moninga asalisaka yo obengaka moninga na ntango ya, ya, ya aide soki yo ozogalere chimeme toyebi biso boke nga nabengaki na ntango ya aide neti aide nini nabengelaki chimeme toyebi biso bongo mpo nayebi ke bokocane bongo ye toyebi biso yo Manuela oza ennemi na biso na Chimène Manuela. Echange eloko te. Ekochange eloko te ke bosani bokolane bino mibale ke neti boya bosala boyokani eloko moko plan moko boye kende koloba beta sujet ya bacamarade te beta sujet ya bacamarade bovanda na bango bande l'école botanga bango classe moko kobeta sujet ya camarade te nti chantal atonga bino non chimene nde aza na ni voice bayeli eke chantal atongaka eza te natonga mutu nyonso sauf chimene nga chantal totongaka mpe kaka bato nga na chimene kaka nga na ye totongaka bato ezala nadine ezala vase ezala nani ezala nani totongaka nga na chimene kutu mikolo oyo kote 2020 nayebisi bato nabonaka mambo otonga bato nabonaka mambo okosela bato makambo nabonaka mambo naboyi naboyaki nanga naboyi nanga mpona mokotala batrompement moko ya bien te naboyaki nabaki boyoka nga te nayebisaki mami vase na bino naboyi nanga bokake mambo oyo oyelekaka natongi yo boye nasali naboyi na ngai nayebisaki naboyi na olinga susu te ke nakoma na baproblème na bato mpo nakoma na baproblème na bato ebele esika ewuta nayeba te nayeba te mpo kaka kokotela bino bato ya mokili mpo ya kodefendre bino bato ya mokili ozo comprendre loo bolingi ndeti bofanda na chimene bosala neti eloo mobe mpo na chantal te chimene amoni moza mama na ndoki e nga mona yebi songo na public chimene yoka soni ti oyo ovanda na ebongo okota live. Foka soni. Namoni oza mama na demon Chimene, oza demon. Taka na permettre na lobono oza demon. Na osala rando te mais na explique oza motema mabe Chimene. A vrai motema mabe. Yo lingo lingo diaboliser Manuela pona nga. Be Manuela azo diaboliser yo. Yo kasi ti Manuela avandisi yango na kiti bosala rando contre eh, Bambi na nani. Bato baseka mère. Nayebisa yo nayebisa yo bien Chimene nazwi bapeli moko boye mokili eboyi. Manuela ba utiliser yo ti. A utiliser yo, akofinga un jour Manuela, oyebi te akofinga yo. Bobolinga na boule wana contre nga, nga bokoka nga te Chimene. Mais na regrette kaka na comportement na Moi nti navandi na kiti. Otindi yo moto otindi nga navanda na kiti par rapport à émission Manuela alinga asala. Bino bokobimisa nga ndoki te na Manuela na miso ya bato. Chimene nga na totongaka Manuela, nga na tolingaka Manuela te Chimene. Pourquoi tosala semblant nga na yo? Pourquoi osala Manuela semblant? Quand même masolo tosolo no par rapport à Manuela. Meme la babotolaki Manuela bana. Toyebisaki nga na tosolaki nini? Azui rendre César qui est à César. Asepelaka lelo na, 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 na pasi ya mami ngeni le babotolaka mami ngeni bana chimene tosolo nga na yo te. To ba i mais rando ndenge ezokoma eh, moi ndenge ezokende eh. Yo mpo olobaka azui ti. Lelo mobimisa nani nga Chantal Ndoki. Oh. Mais asepelaka champagne babotolaka moninga bana. Ye mpe babotoli ye bana te Chimène. Tosola nga na yo te, tosepeli nga na yo. D'ailleurs te na okosolo tosola vérité. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi bokomi na niveau oyo kasi boya kokitisa nga? Nga ba nga nakitaka te, nga na mataka ka bomatisa moi te lelo nakomi na 2000 vie. 2000 en ligne, 2000 personnes. Donc lakisi ka na omata. Bino bokasa bokase nga me nga nazo mata mpo naza ya Nzambe. Moto akokase étoile na nga aza te. Chimene esimbi te zwa coin na nga mpe nazwi coin na nga. Pourquoi kodiaboliser Manuel asala nga video ke yo mutu malamu nga na se servi na servi yo na nini Chimene nga na nini yango oyo nga nasali yo ya mabe yo ndimi ke nga napesi adresse na yo me nabendani na nga yo ndimi lelo bana mona zelo toweleli ke Chimene obi ke nga Chantal napesi adresse na ye egene nga nabendani na nga nakatala nakatala bango nakatala bango telefone na groupe ngam nakima nga nakati telefone coin ti lelo nabengaka mutu te nazotikelaka chimene bavoice lelo ka lelo par rapport à émission ya manuela natiki bino natiki bino bosali meme pas une semaine boyoka nde bosala nga émission bobimisa nga mabe chimene botika nga tranquille bosalaka ya mitie na bino yo opesa nga nga mpe napesa yo osala nga bolamu nga mpe nasala yo bolamu donc tokanisa na bolamu wana kolinga te bolamu wana ekoma mabe c'est pas bien meme mpe na bana oyo babenga nga oyo babenga nga tata surtout lucia oyo ayembela nga banzembo kolinga te mabe baluka c'est pas bien chimene c'est pas bien chimene moto azalaka mabe te bato nyonso moto mabe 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 ozongiseli nga yango mpe mais nge ebeti te na regrete na nga mpe na eloo te mpo soki nayokaka trésor na ngai nakomela ngai na baniveau te meme trésor nde opekisa nasolisa manuela mpo afingela nga mobali obosani manuela afinga ruben afinga papa mabe papa ruben papa bato ya mayele ebele bosani bafinga epa manuela na banda kofinga mibali na biso na internet c'est pas manuela ezalaka ye te olingi obosana avant hein chimene kobosanaka te hein totonga nga no manuela chaque jour tozalaka nga no soki akati akei totongi nga na yo ye boye eh, mare tokima toke na privé obosani longo bima neti yo mutu malamu manuela mono mutu malamu nga mutu mabe otinda manuela alobake ngai eh, makambo nyonso manuela olobi olobi na nga manuela zonga sala su video manuela ke wi ondima ke chantal alobi na yo nga mpe neti conseil napesi yo manuela mutu a mutu te mutu nde nzambe chimene mutu aza mutu te mutu nde nzambe ka nzambe tolelaki bapasi tosengaki bapardon papa limbisa biso masumu tosali na bamoi ka ye moto alimbisaka biso yango apesa biso force apema da botika nga tranquille bosala vie na bino nga nakitaki daya groupe na bino si nakitaki nalekaki nakei botikela nga bamidi ya 14 heures chantal azotonga chimene chantal azotonga manuela non chimene wa moteya mabe nalobi yango lelo na direct na public nabimisi yo lelo na motema na nga wa vrai motema mabe nga azala motema mabe na bato te yo lelo ndimi nga na ntongo bobeta nga diabo yo na manuela bobeta nga diabo bino mibale mais chimene okamwisi nga naza désolé tosala rando tina ospike po manuela otindiki manuela te yo mo mpo koleka yo kospike na désolé nga nazwa adresse na yo mpo likambo adresse ebomi mboka napesa. Esther ese ngai na Esther tosola kota makambo no malgré ba faux profil balobaka eh Chimene keba Chantal yana sola na Esther tosola makambo no toyebi ke na Esther tosola makambo no te lelo ngam na bomi moto oyo makasi Esther sola nga sala video nga bosala Chimene video te koki ekoki bambi bosala video te sili botika kosila nga Chantal bi bosala nga diabo bino na na Manuela naobanga mutu te nayebisi bino botya na mutu Chimene oyebi ti oyebi moto ovanda na ye naza ntibala oyebi kanga biloko na ekotaka tovanda nanga chimie ovandi nanga mwa trop apart no bavase baluta zinga bato na ngai oyo nakumela na bango apart no bango chimene na batarando ovandi nanga trop oyebi ki ye chantal oyebi mpe chantal alingaka babale te so bobeti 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 trop moment na yo na osanza a moment na okrake mpo na mutu na yo obimisa donc topesana barespect manuela obi mobali napekisi yo rando vanda na coin na yo na camarade na yo chimene botika nga na coin na nga soki osala bavideo no manuela sala bavideo na yo ya yo moko manuela kobwakela nga mbwakela te mpo nga bambwakela eleka te sala bavideo comme olobi ke nga na camarade mabe nga natongaka bino me manuela nga natikala kotonga yo te natonga kaka na chimene natonga epa nani manuela mamumiso oza alobaki bino lobo ndima mamumiso oza alobi bino boa ba sans esprit bino nyonso boa ba yuma ya chantal abengaki ngai alobi na ngai ke pourkui bazofinga bambi pourkui baofinga ester poni bamisi ozo baregistraka bato mpona bimisi voice wana te mpo la ayokaka yango mpa na nga te la mosu ayokaka yango mpa mutu kaka ke chantal alingaki rando ya, ya bino te aye akosi makambo ya bino bondimi bongozwa nga traite shima na mwana mabe eh. Nandimi batu tout. So nayokaka batu kala. Mais chimie nakomi na niveau nakomi nao te. Moni Manuela nde apanzi biso. Bowumelaka na Manuela yango pe te. Ata bowumeli etali nga te. Nga na star nasalaka makambo na nga ba star naosala makambo na nga na mpe na public na nga part no bino bato rando nga na public na nga mokili mobimba bamama mibimba babenga nga bapekisa nga makambo tika tika mais eza mawa Chimene yoko mobimisa nga lelo traitre Manuela nde mutu malamu mais nga nga na yo toyebi ke Manuela aza ennemi na biso totonga Manuela tous les jours tosola tosola na Manuela totonga ke tous les jours lelo yo sala semblant yaya lelo so tosoli na Manuela na midi na 14 heures tokotonga ye so tosoli na Manuela boye biso na yo ke aza mutu malamu te ke baza bipolaire eh, ye mutu eh, ye boye alingi kaka rando azongisa bato na rando kofinga kaka bato bakotinda ye asala video mosusu kuna na nini ayaki afingi bato Chimene obosani nyonso meme ya mai elle sait elle sait ya mai ayebi ke tolingaka manuela te ti batemoin bazali donc lelo nga mpe eloko ezalaki nango rando te ezalaki ka explication mpo balingi babimisa nga neti ndoki na mokili me babimisa neti chantal mutu mabe me bato bayebi chantal nga moto akoti nga na internet aza te moto afula nga mpe aza te pakota nga nafulaka bato soki oswani na chantal libolo oyebani nga bokobungela nga bongo ebele te boyo obimisa nga oyo osala émission nano nayoki osala mabele na nga naolanda manuela naotyaka motu na bie nzambe eh, nzambe agangaka ata ganga ata mopanzi na nga nzambe akokɔta na live ya manuela ata gangaka ya manuela tika mambo oloba tikokotela traitre bango mibale bango biso ntu nzambe apesaka kaka na basigne olobi mobali no asambelaka john bokɔta siko veille de prière bokɔta jeune de prière nzambe alakisaka ata na basigne eh. akolakisa bino kende tobandaki kotonga yo na mpe koloba mpona kabola bino te bocontinue ke amitié na bino je m'en fous je m'en bats les couilles vous voyez j'en ai rien à foutre mais naye kaka koloba mpo manuel olingi osa neti ndenge ozoloba ata olati bagi na ndako libala manuela bobalana na john nga trésor osa balanga na na ndako ya trésor echange eloko te nde bozoloba oyo tosombela ye bakazi ya primis tosombela ye banini oyo nyonso bosombela nga boloba mpe bozwela nga sale mbongo mpe trésor atiaka na enveloppe bino moto bopesaka ye boloba nyonso oyo bino bolingi nga mpe mobali na nga apekisa nga rando kuta avabi yo mobali napekisa yo rando kalasi bomona nga na rando bozongisa nga na rando ka banda mama bambi ebimi bozongisa nga na rando bino bato boluki rando bokimi bokoki rando te alenga na ye na take bango ndondom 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 nalalisi blandino sako kao mi jose alali kao magali lomama alali kao nalalisi bango tu kao yango ngai nakei na nga lobi naza na bemission na nga oyo nasalaka nasekisaka bato bemission na nga bamusicien na nabwakaki na nabwakaki te nazongeli makambo na nga bino bosala makambo na bino blandino sako magali mi jose wana message na opesa bino mi jose tinga mokolo kobeta yo esili te yo yaka fingaka finga oza na recherche adresse esi ezwami mi jose kobanga te nakoloba ngo awa te zala pose. Na bisi M noka sikoyo ozwaka kuna soki M soki L tokoya. Zala pose mi José. Naso na rando na sala no te po ba basket na sino kao. Blandino sako yo sina peso message ya voice wana otie. Le na oyemba Chimène kuta yebi voice wana. Na na oyemba ba Judith nyonso banga na groupe. Na oyo wana mosusu ya mino ebima lokola bato bazotindika na maboko Yolande. Eza voice moko bana monde atie ya, ya aventure toseka ah, naoyemba yango ah, l'ouest je te promets l'ouest ah, nde nasala baaventure na nga esimbi te blandine esopi yo wana olataki su nini lelo wana nini oyo olati bisie tala alati mayo ya piscine amona yango soutien zoba ta mboka artiste ko oko ta baninga nde ta baninga nde olata omoti nde na odegage bande na ndoya na odegage ka bomona te bande na bande oya bino natiki bino bino na posa bino te mpo bolali kao la mosusu nakozongelaka bino blandine osako so nzambe abateli après 10 ans boza na mafinga bokofinga chantal bola te kolalisaka ngai nalalisi bino kao par terre boyaki na loyenge bolali kao mo te mi jose akelala pa moninga mi jose na butu akelali alali pa moninga wana chambre na yo te chambre lukasi mi jose nayebi ndako na bien koleko okelala epa moninga soni fazer ti lelo ozotelengana kaka omoni te ngai nde naokende na bango boluki rando bino bolukaki rando oyo bokomi yo papa atikisi nga rando ntango ntango deja moto epeli boyotikela nga neti bere nga mpe sikoyo nalipa te bapakola nga manteka te natake bango grrr balali kao bango tout sikoyo malelo olingo obima na chimene lisusu boyoka soni ko na miso ya bato boyo tosala so rando nga na bino oh non boyoka soni nasala rando na bino te boyoka soni nde boza wana soni manolo ozoya kovanda ozoloba nini bomona ata mwasi alati bagi te libala manuela oza conseil opesa motu te akoyoka yo manuela tomona awa ti ya dani chantal esimbi te mpo na nini yoka soki nakobosana likambo wana na moto ya te mais oluka mabe na nga quelque part liwa na nga nakufa manuela loso na nakufaka natikaka bana na nga longo okipe bana na nga ngo kipe bango te yo luka mabe na nga manuela nakufa me moto yango oluka mabe na ye azongisa kote na ye bovanda me ngo olukele su mabe ntango olukaka motu na nga nakufa manuela ozobosa ya dani bongo chantal esimbi te ndenge nini mpo dani aboma nga nakufa te oyebi te esimbi te ndenge nini mami ngeni esimbaki me yango esimbi te Nga oyo bokokoka nga te. Soki ezalaki ya métier kaka métier nde koko na nga koko aboti papa na nga alobaka toyaka mboka mboka tokutana na nzeta drapeau mutu mutu akozongaka mboka na ye baoyo bakokende mbujimai baza baoyo bakokende bolobo baza baoyo bakokende mutu mutu na bato na ye akozonga na mboka na ye koko na nga alobaka bongo toyaka mboka mboka tokutana na nzeta drapeau donc moto akosalaka nga mabe aza te toyaka mboka mboka moto moto azwa nzela na ye bino bozwa nzela na bino nga nazwi nzela na nga botika ngai tranquille bokasa te so boye kobungela ngai na internet ngai nde naza frère na kobungela bino te nakobungela bino ya mabe ya makasi boza na eloko te bokoyebisa chantal bosombela chantal lupangu non nde manuel azolobaka nayokeli bino motema mabe mpo yo papa ribin bosombi ndako na bino te chantal asalaka aza na mokanda ya 10 ans ya bangunda ya makasi evanda ozo comprendre soki nazwa crédit ya ndako nakozwa mpo naa na mwana na na poto asalaka mpe mwana nga asalaka ornela mwana nga asalaka akendaka mosala azalaka na fiche de paye soki obi tosangisa su mama na mwana plus naza na mobali na nga mpe toza na mikanda mwana kutu française ndako eza eloko te na poto ndako bazwaka na crédit ovanse ata mwa 20 000 euro na yo boye ale baobeli ata ndambu ndambu soki oza na mbongo osombi cash nakoyokelaka jamais chimene motema mabe nazalaka mpe motema mabe jamais na chimene manuela oyoki kolobaka su bongo te soki oza na complexe na ndako nga na complexe bandako ya bato te nga na motema mabe lokola bino te lokola yo te ke nayokele motema oyo navandaka libanda omonaka navandaka na ndako te oyo eza libanda ya libanda te eza ndako soki oyokela chimene motema mabe kuna pwani kopesa adresse ya moninga vraiment ezalaka te manuel seke moto opesaka adresse ya chimene eza yo mpo bandeko na nga ndeni yo boza na bato na groupe soit disant boza baami boza bacamarade mais camarade moko ayebisi bino ke bandeko na nga nalela meme mai miso ebima nga nabi nasali yango te bandeko na nga oyo baboyi ya bandima te bandoki bango mibale ba bandoki nabengi no bandoki baboya nalanda chimene na privé na bi mare nasali yango te naolela kutu donc nga nsu kanda eza mai miso ebima nga bi natikala kosala yango te boye basakana na ngai kua. Badobe esprit na nga na likambo nga nasali te ke bato kuna baseki bino te. Babitala Chimene yuma sans esprit. Ta tokosi bango likambo. Chantal moto apesi biso adresse ya ndimi, mais Chantal te. Un jour oyoka vérité, eza Chantal te. Opesi nga adresse, natindeli Angeles ya mokolo nini? Chimene, oya motema mabe, oza vrai motema mabe, Chimene. Chimene, oyoka oloba makambo mpo na nga trop, mais nabeta kara. Natuna yo te, natuna yo te. Nayebi soka makambo mosusu etalinga te. Amere, makambo oyo etalinga te, onamonaka na zapement. Avrai motema mabe ya Chimene. Namoniki motema mabe na nde oza motu mosala makambo, oyebaka yango su te. So osali likambo, obosani wandi ye bongo. En fait, po bosani na yo. Donc Chimene, obosani na yo nenemi oyo biso no totongaka butu moi. Manuela, otetelaki ye mafumbe. Mokili ya mabe, faut ozala prudent na mokili. Mokili ya bien te, Fani. Faut osalaka attention na mokili. Ngambo nakopesa nde émission oyo, Emmanuel moto ayaki nango wana, apesa conseil. Emmanuel, eza ngambo nakopesa conseil mpo bacamarade yo te. Emmanuel, eza nga mpo bolingaki neti boboma nga, bolalisanga kao, botika nga neti kao par terre. Boyinisi nga na bato nyonso un temps. Yo na sikoyo na Chimene, bobetanga neti munduki, botikanga nga moko kao te. Nga na muta bato batikanga kao te. Nga Nzambe aprefera de makambo ezoya. Apesi mobali na nga Trésor ayebisaki nga déjà. Moni makambo abambi eleki. Mobali na nga yebi na nga keba, Chimene olingelo bule. Mobali na nga ayebisaki nga: "Chimene, kobanga te." Mais nandimaki ye te, nandimaki Trésor te. Nabi rien, napesi kanga mpe eza boye. Mais nandimaki te. Chimene, yango olelinga boule. Ah, Chimene, ovandi mana Manuela, okotie Manuela. Eh, baza Chantal a jaloux na nga. Chimene, jaloux na yo ya nini? Mpo oyo oza na nini? Chimene, oza na nini? Yeba so meke eloko na yo moko eza epa na nga. Naosala elokoli, naotinda yo na poste mpo na boya un jour bofinga nga na internet. Napesaki ye boye, oyo ya ngai, ogarde na yo. Nalingi na nga te, bwakongo na poubelle, j'en ai pas besoin. Bodecevoir nga makasi. Manuela akolobaka na nga su bongo te. Eza mbasuka mpe mba liboso akoloba. Manuela, elongo na ngai ya kitoko, nazala vrai chéri. Yo mobali azwanga, tianga na ndako, agaranga vrai bodo, mama bana 4 ka moloba, mama bana 5, mama bana 4. Ozo comprendre? Abe mpo na information na bino, bato bofinga nga na bana babotolanga nga mwana. Nga babotolanga bana déjà kala. Babotolanga Ornela, ka Ornela babotolanga, babotolanga mwana mosusu te, ka Ornela. Britney, tata na ye se azwaka ye. Nga na mwana foyer te, bose trompaka. Mo mwana babotolanga akokisa 18 ans, jeune fille. Nazwa ye mpe déjà avant, azala na maboko na nga. Mwana na nga Britney azalaka pa papa na ye Sergine. Natiki mikolo pa papa na ye na Sergine na Trevis. Na nana na mwana, mwana foyer te. Oyo boloba babotola ye bana, mama irresponsable te. Nga na mwana foyer te. Nga bana tu bana maboko na nga. Eza gentil te, c'est pas bien. Evandeli mabe na bato. Boza na camarade, mais bolingele boule. Camarade ayebisa bino likambo, botuni ye na groupe: "Nasali yango te?" Mais boboyi, boboyi, boya banzambe te. Mponi moninga asala likambo, asala yango te, bino bobungela moninga. Moninga alobi asala eloko te, mais bino boboyi. Mpo ya nini? Boya banzambe, boya banzambe te. Moninga asala yango te, asala yango te. Apesi boyebi ngai bien. So nasali likambo, nasamiki nasali yango. Surtout Chimene, oyebi bien. Ah mare, nasalaki yango, oyebi bien. Chimene, lelo oyo Manuela kodistraire yo te par rapport à Chantal. Sikoyo yo na Manuela, nana akotie moninga yo be Manuela. Mpo Manuela mazwa courage wana ovanda. Manuela, ozokosa neti oloba kombo neti oyo bakamadi mosusu apesaki moninga adresse, mbanda na ye akati ye litoi. Ngai papa John boye. Manuela, nayebi John liboso na yo. Omoi te foto babimisaki ngai na John wana na ndako na ngai na Saint Manuela. Mobali na ngai mpe ayebi kokosite. Mobali na ngai ayebi te. Mobali na ngai ayebi, ayebi histoire na John nde toyebani na John. Mobali na ngai ayebi, mais abima na John jamais. Nasanga na John kuba émission trop. Papa yoyo ayebi, Trésor Ngando. Nayebi John liboso na yo, Manuela. Nayebi basa John mpe liboso na yo. Ete lelo so ofandi na John, lelo okoma kobeta tolo. Nga mobali na nga asambelaka. Non, nga mpe mobali na nga asambelaka makasi, moto ya mayele. Na ofinga John te mpo napesaka ye toujours respect, mpo nayebi ya makanga respect te. Soki asala la mosusu sembla mpa na yo, nga John atika makenga respect te. Banda nayebaki ya mitie na ndenge bokoma na ye, abwana na camarade na nga na nde asalaka bavie na ye, atika makenga respect te. Donc nga mpe na ozongiseleka honneur wana, bamanke respect te. Mais kokomparaka John na Trésor te, baa même bagage te ya motu wana. Mwana yebi so vérité, koya na yo te na baloyenge. Chantal, yo olobi boye te te. Ambala oyo ekoma mabe vraiment. Manuela, oyoka mo oza na olandi John bake luke na ndako na ye. John mabengo na tiomboke, moni mambo olukeli ngai eza sikoyo bongo mpo baje koma oleka wana. Mwana prévenir yo, moto akeluka John niko. Ekozala Trésor te, ezala baleka Trésor oyo baza age mwana John wana. Nayebi so vérité vraiment, Manuela ya sans blague, po bokoma olekisa vraiment. Sikoyo ekoma sikoyo John na baleka Trésor mpe koma oleka bomanke bato barespect trop. Chaque jour, Manuela, ka nde Magali alobaka, talaka video na yo chaque jour. Ngai na Chimene so toza na groupe, eh. Soki okati, tobenganaka ngai na mare, eh. Tobengani na privé, toboma yo motema mabe. Toyebi ke yo motema mabe, osalaka rando, oza motema mabe, osalaka rando na haine. Balinga basalaka rando wana, tozoswa na Chimene, balinga basalaka rando ya bien, mais yo osalaka rando ya haine, ya haine, Manuela, ya haine. Chimene ayebi te. Sikoyo to banini, ndoki na ndoki bakutani, toloba bongo. Kasi boyebisanga donc, ndoki na ndoki bakutani, toloba bongo. Chimene, yo opesa ningo, opesa yo, opesi leo bato raison. Chimene, yo opesi bato raison. Naoke mingi te na kati video. Quelque part, c'est la honte, vous voyez? Quelque part eza honte. Bato batalaka biso, tomonaka bango bana mike te. Osala deya rando na mutu wana, oyesu ofingi ye mutu oyo oyo akabwani na oyo, ake na oyo mote rando no ya bandoki oyo akabwani na oyo. Mais jamais Chantal akabwani na oyo, oke koluka oyo, jamais. Lukuta, jamais. Nakozalaka kaka be Papa Paradis nde soki aza te, wana na bana nanga baza te, wana vie esili. Ozo comprendre? Na botika nga tranquille. Nde Karine ayemba "Laissez moi, oh, tranquille". Bosala makambo na bino sans statut na mingi. Obokela moninga, mbwakela. Boza na babinemi ebele, bookima rando. Blandine, osaka ofinga bilo butu moi ntongo. Pokwa bosala bofinga bango, bolingi bozongela nga, bobimi bandoki. Bino bolingi bozongela Chantal, moto adefendre bino, azoboma bato tu na rando, alatisa bango kao. Bilongi no bopesanga mokongo, bobalukela nga. Mais so bobalukeli nga na otanda bino mpe nalasi bino kao, bolala kao. C'est ça le problème, bokolala kao. Bozala eloko te. Oyebisa ngo nasombelaki ye robe, osombeli robe mpo tozalaki na biso, tozalaki na miche te, eza cadeau te. Bozomona sikoyo niveau nakomi, nayoka trop. Oyo okabelanga 1800 euro ya mbongo na yo eleka tututu, okabelanga 1800 euro wapi? Nayoka trop. Navandaka na motu mo, navandaka, nalobaka te. Allo, allo, merci, c'est bon là, on arrête là, c'est bon, ça suffit. Bozwa kwa na bino, botikanga l'aise, botianga malaise. Soki boye na mabe, mabe ekokɔta. Bokaka soni. Bato balandaka bino, bamoni bozalaki boye, bopanzani, bokomi boye. Paradis te, Paradis atikalaka ye moko te. Paradis aza toujours na soutien. Bomoni oyo nyonso baza soutien na nga, oyo nyonso bazawa na baoyo bakoti kutu te, baza ya mokili na Nzambe. Nde moto ya liboso na protéger nga, Nzambe nano avant Papa Paradis na Nzambe na nga. Bocomprendre, eh? Voilà, namoni nga nakongo tika bino. Ezali ka message mpo na Manuela na Chimene. So moninga asali bino mabe te, bolinga osali mabe te, boti kopanza moninga campagne ke moninga natongaka bino. Natikala kotonga bino te. Manuela, yo natonga oka na Chimene. Chimene, yo natonga yo te. Sikoyo mabe nini yango bongi bolakisa nga ero oyo, bongi bosala nga ero? Moto ayoki bino aza te, kaka bato balandi bino, bayebisaka bino, balandaka biso. Chimene bayebi, bayebi nde naza ndoki, nde naza mutu malamu, bayebi. Bosalaka semblant te, kokasa te. So ovandi kuna, ovandi yo moko kuna, ke te moto azalaka na posa bato na mokili. So bozalaki na kindoki, bokokanga te. Ocomprendre? Nga atiki bino bana monde entier. Merci baoyo balandi nga. Nga akati na nga video. Merci baoyo balandi nga. Oyo na choqué vraiment, oyo amoni mpasi ke amitié na nga na Chimene eza te. Natiki bango bazala na Manuela. Nga nalingi na nga su te. Nga mo naboyaki bango, naboyi. Nga mo nakitaki na groupe moto liboso, nakataki leka mobali na nga bikata na kati na bimi. Ti lelo naza mpe kaka bien, navandi mpe kaka bien, nakokonda na nga te, nakoyoka na nga mpe susi te, mpo nasali bino mabe te. Mais bino bosali nga mabe. Un jour bokopesaka nga raison. Nga atiki bino, comprendre, eh? Voilà, atiki bino vraiment. Manuela, botika nga tranquille. Émission oyo osali esali nga mpasi. Navandi nga, ah, solo ma Manuela komona ndo ovandi na oseka ne ozolobela nga bongo. Natindi yo bongo, nakosi yo, Chimene? Chimene akosa yo, atia en erreur, mama na erreur, mpo Chimene alingaka ata moke te. Tolingaka yo te, Manuela, soki vérité. Nga na Chimene totongako chaque jour. Moti napesaka preuve dans 5 jours. Chimene ayebisaka to likolo faux profil, bafinga yo makambo bayebisaki ye epai yaya mwasi. Comme ça yo ya bosala rando na yaya wana. Nazalaki d'accord na ye, mpo oyo ye alobaka na ngai nayokaka, oyo nga mpe nalobaka na yo kaka. Donc tozalaki neti basosie moko boye. Oyoki Manuela? Kosala mamna baloyenge te. Botika na kemicha na botika nga tranquille. Nga atiki bino. Napesa ba mbote na nga. Ya Fifi, mère de fille, Nadine S de Panamos. Shaggy maman Bradley na 3 ça veut dire maman vase d'honneur. Bo s'abonner toujours na site ya vase, bo pesa déjà ba ba numéro, bo landa kuna parce que kuna ezo yinda kuna nga a Malu Tsingila, Malu Tsingila linga nga na mambo te. Malu Tsingila soza en direct na en direct petit na nga na olando après na pesa ba mbote na okata. Ozo comprendre? O ba petit na nga ya poto akala baza ebele ba Angela Tsingila, ba Malu Tsingila nga na muta bato ya mwana napesa bambote Malu abenga nga trop. Mère de fille Fifi na ndenge ya New York nayebi kozwaki pose oza otala biso Chacha Dokolo bambote na yo Fanny Fanny Nzingu Fanny na nga bandeko Fanny e babile namona Fanny namona Mirlene Michuri mopanzi bango bazalaka bango misato so tobakisi na komba leki na nga oyo nani komba leki na nga nani ah, nabosani komba leki na nga. Ah, c'est pas grave ekoya hein ekoya ba faux profil na nga ya WhatsApp bana paradis ya groupe ya WhatsApp nalingi bino mingi merci na soutien na bino tozali je vous love bino nyonso de gros bisous ba oyo bakoti batala Chantal Libola balanda Chantal Libola merci na bino monde entier esika bozali bino olingaka ngai na ye napesi sango etamboli Marie Laure moko na ndenge ya Canada ndenge ezalaka Karine Mokonzi la baronne laissez moi tranquille ndenge ezalaka vie na nga zoro mabe na motema cheval blanche ndenge ezalaka Esther Angelos de gros bisous na bino esika bozali yaya yaya Clarisse Bambi Mbumba mambote na opesi kozali mutu nyonso napesi ye mbote na ye oyo naza na problème nete likambo na mutu te ba oyo mpe bozali abata groupe petit na nga Glody Glody pesa ba bébé na biso ba gros bisous ba gros bisous na ba oyo bolandi nga ezalaki elo mwa mokie napesi bino ba mbote émission oyo epesa bino mwa leçon oyo ya mokie boye bino mpe bata ngambu kuna oyo toyokana na bino te basatana oyo bolubalutu baluki rando bayeli ngai bino bablandini bosako banani banani bibemba batata na bino bibemba bamama na bino ya bana na bino nga na bino na mosusu 10 ans plus tard bwana niveau na nga rando te bolalisi bino kao bino so bami josé bolali kao nga na neti bino te bosengama bapardon oke olengeli moninga oyo te nga te donc nga natiki na nga bino au revoir na bino nakipe petit na nga petit na nga na palais nga na nga bien dans les bons dans les calmes lobi tozongeli baémission na biso bato olanda Chantal Bola bosabone na Paradis ya bastar la bozobima awa bandeko bino mpe boyebi mama paradis bosabone nayebi ke so tobeti na bino kaka 2 mois babone ekoma ebele balobelaka yango te ekoma nango ebele bosabone na Paradis ya bastar na Chantal Bola te mama Paradis te mpona na deux pages Chantal Bola mama Paradis Paradis ya bastar Paradis ya bastar en plus eloko nyonso no Facebook na ngai botika yango ezala bobosaka ko bajete ko bopirate nga Facebook bosaka ko bajana to bozunga Facebook parce que eyindela bino mabe nayebisi déjà j'espère comprendre merci Paradis ya bastar bosabone na Chantal Bola te na Paradis ya bastar boza ebele awa bosabone kuna tondo développe baémission na biso bamusicien ya baconseil ya bacamarade ya bapapa bamama likemba naozongela bino kala te bamama bokipaka bana te naozongela bino kala te napesi mbote na yamar ya kitoko na ndenge ya Suisse yamar ya kitoko napesi bino mbote ya Caro de Monaco bozwa bambote bino nyonso bambote likambo na mutu te otetela ke mafumbe koti benge koti benge otetela ke mafumbe bozwa bambote na bino bagros bisous na bino nga natiki bino yedeli munduka motema keveka muzuna robi ngele motema fabrice luta zinga ndenge ezalaka mazalaka mazalaka zalaka bongo ekosikalaka sikalaka mpe kaka bongo o Chantal Bola mama Paradis ale bozwa yango ya bino mère de fille na biso ya Fifi pondo limbondo kingasa na suka tomata tokende bongo bino boyebi matembele mobesu boyebi te oyo bino boyebi bafaux profil mosusu boyebi te bagros bisous na bino bafaux profil bango mpo bokotaka bofinga nga je vous love mama Paradis alingaka bino nyonso apart ka binemi ya ngambo nga na bango nde tokoyokanaka jamais babinemi na bablandini bosako wana banani wana osako olala pongi oza deja olala par terre kotiesa devoir te Chantali avant ya kofinga nga répondre bacommentaire oyo eza awa nga naza na bato bazos'occuper awa moni différence na nga na bino nga naza na bato bas'occupaka awa omeki atake yo nga naza da reine nga navandi na kiti ya bokondi pondo limbondo nga navandi nga na pompe kaka nga naza na bato bazos'occuper oyo amoni eyindi grave mona to babengaka nga famille Paradis ebengi maa Paradis kote eyindi donc nga naza mokonzi na na basecrétaire na na bagérant naza na bonga naza bongo na kiti ya bokala lokola bino te bazoba. Oza na live, ozotanga, okoti distraction na bazoba. Nga te, Blandine. Oza na moto, oza na secrétaire te, oza na nini te, oza na moto apesa formation te. Oyo reine na kiti ya bocondition. Nga navandi, bapeti na nga, bashasha baza wana, bamirlene Michuri baza wana, bafani baza wana, bainformation ezokende. De gros bisous, je vous love, nalingi bino makasi. Bokotaki ebele, likambo na mutu te, problème ya mutu te. Bonne nuit à tout le monde. Allez, ciao ciao, merci beaucoup. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.